Shalom, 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 peuple de Dieu, tout petit bisounion son beauté, la kombona Jésus-Christ au Nazareth, Zambalo la couleur ma coquignancho, papa va permettre bisoli soussou, na midi na lilote soussou, se retrouver na katia présence naye, na nzele le sambo oyo, nzamba pambola bino. Merci na bande kona bisounioncho, oboza kolanda biso na chiffre 9, nzamba pambola bino, bande kobozolanda biso na tribune d'évangile TV, bande kobozolanda biso directement na Facebook, nzamba pambola bino, bisika bozali bolingo ya nzambe na kati ya mabuta na bino. Kolo na bino azwa na yelo kumu, nzambe ya makoki nyoncho, nzamba lola, papa oa sangisi biso nyoncho na liboso ya présence na ye. Tikan kolo a pambola ma bien aimé dans le Seigneur, par la grâce de Dieu, tozali kolo bela sur la foi. Tolingi na nzela le sambo oyo kondima na bato et tombwama kondima na bato et matali susu pambate tozana ba défi à relever tozali na ba obstacle sengeli to buka ezali na ba nzela sengeli to frayer ba chemin mais esengeli bien-aimé Seigneur makambo nyosho isalama na nzela kondima pambate la Bible dit car sans la foi il est impossible de lui être agréable yango na tolingi tozala agréable pa ina nzambe Tolingito sepeli sa nzambe, tolingito vanda nase ya makolo na nzambe. Kolo apambola yo papa, kolo apambola mama, toko tina katalo sambo, tobandiko kumi sa nzambe, tobandiko pambola yo kopesa yi merci pona mokolo kitoko nzamba pesi biso, uta tongo kino na tango oyo bien aimé dans le Seigneur, nous voici dans sa présence. Nzambe apambola bino, tobandiko sambela na kombo na Yesu Christu, éternel notre Dieu, toi kopesa merci, éternel notre Père, na après-midi alilo. To pamboli kombo na yo, to kumisho pasko zali nzambe ya bomoy, mosanto wa Israel, ezali kakayon kolo na biso, nzambo sali biso, mako ki pengolu, Seigneur, ya kopusa na susu epay na yo, na nzila, ya lo sambo na biso ya midi na lelo, to bandiko kumisa kombo na yo, to bandiko pambola yo nzambe, to bandiko netolo pasko zali nzambe ya bomoy, mosusu lo kola yo azate, papa yo bongwa nite ozali malamu mingi, Seigneur Dieu de gloire, ya weto netoli bon nzambe na yo, to pamboli yo na katamabota na biso, Kumisama nzambe makoki nyonsho. Bien aimé dans le Seigneur, banda komi kabai pa ina nzambe. Yebisa nzambe azala na yo. Nzambe amimoni sa na katia libuta na yo. Nanzele mate ya lilo, kolo akutana na yo. Omu nabula mwa nzambe. Eloko mokote e chape yo na kati ya midia lilo. To sambeli, Seigneur Dieu de gloire papa. Tomi kabie pa ina yo. E bandele kino suka ya mate ya na biso. Ya lo sambo nzambe zala na biso. Eloko mokote e chape biso. Bulingo na yo nzambe ezala na biso. Na nyonso to koloba na kati sika oyo, seul ta gloire e banda ko umela na kati ya bomoy na biso. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, de to bonde li biso ban solo kola moto moko to lobi. Amen. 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 Voilà, nzambe apambola biso, nzambe apambola biso. Merci to beteli nzambe tata maboko makasi. Kolo na biso Yesu Christ de Nazareth azo na elo kumu na manso oyo nzambe a sale li biso. Voilà bien aimé dans le Seigneur, nzamba pambola bino na nyonso oyo nkolo amoni sina katama bota na biso betela nzambe maboko makasi ozolanda biso bisika nyonso na mboka nini oza kolanda biso betela nzambe maboko makasi atama lili ezali betela nzambe maboko atama olunge ezali atama moyi eza ya makasi ya betela nzambe maboko nkolo apambola yo. Voilà, merci bien aimé dans le Seigneur. Tika bulingo ya nzambe e umela na kati ya bavina biso. Bien aimé dans le Seigneur, tozali ko continuer ko poursuivre thème na biso, ezali transporte-toi d'ici là. Donc juste totali sabato, tambaza ko ba transporte-toi ezali moto, azali ko s'adresser na ngomba. Azali ko s'adresser na eloko nyonsho o ezali lokola obstacle. Azali ko s'adresser na eloko nyonso ezali lokola défi liboso na ye et na kati na yango moto azali kola ki sa dimension ya foi azali kola ki sa force ya kundima o ezali na kati na ye parce que Yesu alobi na biso na mukana na Matthieu chapitre 21 verset 21 alobi moto yo azana kundima lokola mbuma ya CDV akoloba na ngomba alongwa amibwaka na mai soki moto ana adutete yango ekosala nini ekokukisama mais soki tokei na verset de base na biso na Matthieu chapitre 17 à partir à verset 20 kuna baza kotalisa biso balobi ke akoze ya incrédulité na binonde buzoku kate koloba na montagne transporte toi d'ici kende bisika mosusu nzoka nde moto oyo azali moto akundima eloko ezali ko boma kundima na ye ezali incrédulité
tango motema ya moto ezali kundima lisusu te ke nzamba zana makoki ya kosala nyonso. Nzuka nde Job atalisi biso alobi na biso je reconnais que tu peux tout et rien ne peut s'opposer à ta pensée. Yaya zambe yemo kwa lobi rien n'est impossible à Dieu. Soki totali chronologie ya ba verset biblique oyo ezo excite nga na ndima nzambe. Ezo tinda ngai ben Seigneur na zala moto kundima. Ezo tindi kangai toujours na zala moto na kozala accro na parole ya nzambe pona na mona bikamo ya nzambe na katabo mo inangai. Kasi lelo soutem toza ko partager na biso ezali c'est la foi qui sauve. Kasi zali kundima nde moto ebikisaka. Bien aimé dans le Seigneur na ebisa yo ete nzambe azana posa to déplacer ba montagne, nzambe azana posa to sala makambo minene eke eloko moko te ikuzela biso impossible. Moto oyo eloko moko te ikuzela le impossible, ezali moto oyo azali ko croire na grandeur en nzambe. Eza moto azali ko croire na loboko en nzambe. Nous avons parlé de la confiance en Dieu. Ko tia confiance e pa ina nzambe pe ko tika la toujours moto oyo azali ko observer ba grande chose ezako te pa ina nzambe bongo ne makambo na yo e ko bongo na. Bien aimé de le Seigneur, j'allais dire que c'est par ce n'est pas par la quantité il y a foi autour d'ali nango ne te la sauver mais la qualité à foi. Donc on peut parler mon sokol ba kenona zamuta kundima nazamuta kundima a commission le la panneau publicitaire a commission partout na babilamba nazamuta kundima nazamuta kundima mais en réalité moto ezana kundima alubaka te kenga nazana kundima et c'est Dieu qui constate que kundimeza na kata moto yangano ko remarquer que na kata bible mbala mingi Yesu azai kozongela toujours ta foi ta sauvé soko tangi bible okomona malamu bato nyonsho ba leke pa na nzambe bato nyonsho ba luka komona loboko ya nzambe ezali bato bango moko deja na kati bakuta ki foi na kati na bango et eux-mêmes ne savaient même pas que bazalaki bato kundima ezali quantité ya foi te obango bazako ya nango mais ezali qualité ya foi obaza nango yaya c'est ezali na kozala teke na za moto mona zali ancienne église parce que na za pasteur parce que na zali boyé et parce que na sala kabuy yango nde ko sauvé yo to yango mtuko ideyo mais ezali eloko moko ya motu ya na kata foi c'est la persévérance. Alléluia. Moto oyo azali moto kundima azala ka persévérant ata eloko na na monité même si ezuye ba ané azali moto ya koza toujours persévérant akobongo la bongo la malubati bien aimé de le Seigneur le tozo mona batu bele bazo bongo la maluba bazo bongo la bizaleli le loza la kiboy le bia komi boy azui nzunzu apesi yango kombo kundima azui clairvoyance apesi yango kombo kundima azui courage apesi yango kombo kundima or bien aimé Seigneur na koza la yuma na miso batu mais na kati na zana kan na qualité ya eloko ezali ko permettre que nzambe amonanga papa zana qualité mais koza na quantité te bato bele bazana quantité na kata quantité azako pona bilamba azako pona ba comportement azako pona ba habitude ya kuafficher bosu na nzambe lokwa mto luka bilamba na tombola lelo azaboy le ba komi boy non même moto azali na qualité azala ka moto azala ka constant atika la kabisika moko azo dégager qualité ya eloko moko mais nous allons remarquer moto azala ka persévérant azala ka persévérant atabazo nyoko lai azo persévérer atabazo fingai azo persévérer atabazo bete makofi azo persévérer ata eloko moko be leli sakai mazo persévérer nga na okota toujours prière na ko jeûner na za moto na ko pesa toujours offrande nga na ko pesa ba dim nga na ko tika te nzambe ti moko le problème e ko zo solution nga pe na présence na yo na ko longwa te na tinga mikaka awa et loko moko te ko bouger nga na présence na yo voilà mon tazali persévérant même si ça fait mal même si ça dure longtemps ezali mon tazali ko sala nini ko humela na kata présence nzambe. Troisième chose dans le bina biso nini ce n'est pas la simple présence de votre foi qui provoque des miracles mais son action et son audace ezali te bien mes seigneurs simple action na yo ou bien simple présence na yo na présence nzambe ndinga ndi na abwe ndesuki na yeka ka sona telemika na présence nzambe na kangika miswi raba baba mbamba mko nzamba salité yaya ezali te présence na yo na kati ya présence nzambe ndimtiza ko provoquer miracle mais ezali action nini yo zali ko mener audace nini yo zali nango. Je pense que j'en avais même prêché la fois passée lorsque nous avons parlé de quatre dimensions de la foi.
Bien aimé dans le Seigneur, ezali audace, ezali action yozali ko mené. Moto kondimaza moto vanda ka kimia, teza moto mena ka action. C'est-à-dire kaza moto provoka ka Nzambe, papa provoke Nzambe, mama provoke Nzambe, na media lelo provoke Nzambe na yo. Kota en action, kola la pamba pamba te. Omono za na problème moko bi Nzambe je te provoke. Na kina ju par exemple mulangi ya mai, ezana ngo kisi teza su nte na zotali sa yo. Oke uzu mulangi ya mai, usambe li pona yango. Olbi Nzambe, mai onde na zo sopa ona nzoto be. Pesi babo ke linga zo sila. C'est-à-dire que tu as provoke qu'est une action. Moi nzamba za moto a provoka ka ba action. Azam moto izalo kona mtu moki ko ningisa ndako ba nzuyi, obiba ko swanga te na telemi wana. Tu as provoqué une action. Lelo ba nzamba bele ba ko provoquer ba chanter. Ba ozela nzamba ya na ngamo na bango nzamba na ko sala. Non, provoque une action. Zala na audace wana o telemi pena li kolona ndako moko boye. O telemi olbi nzambe ndenge na telemi boye. Nazomi mona na l'équipe famille na nganyonso na bokonti. Na l'équipe famille na nganyonso na mulayi. Ndenge bazabo ndenge na mati li kolo awa. Mtu ko sanga yelo ko za te, c'est-à-dire que ta foi provoque des actions, et à travers ces actions, Dieu t'accompagne. Dieu est avec toi. Dieu azali komi monisa nakati yabomo inayo. Nzambe apambo la biso. Tozo a Bible la biso nakati na mukanda na Luc chapitre 17. Luc chapitre 17, tozo banda na verset 11, toko kita kino na verset na yango, na verset 19. Na verset 19. Luc chapitre 17, verset 11, qui nous a versé Nayango 19. Je lis la Bible par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Luc chapitre 17, verset 11, qui nous a versé 19. Jésus s'y renda à Jérusalem, passé entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, dix lépreux vinrent à sa rencontre. S'étant à distance, ils élevèrent la voix et dirent, « Jésus, maître, aie pitié de nous. » Dès qu'il les ait vus, il leur dit, « Allez vous montrer au sacrificateur. » Et pendant qu'ils allaient, il arriva qu'ils furent guéris. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendirent grâce. C'était un Samaritain. Jésus, prenant la parole, dit, « Le dix n'ont-ils pas été guéris, et neuf autres, où sont-ils? Ne s'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu? » Puis il lui dit, « Lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. » Bien-aimé dans le Seigneur, ah, tout moni, l'isolo, yaba lépreux, bato bazala ki malade, bato bazala ki na problème. Loa, izala ki ko frappe, bango, bwa ki sa bango, li banda ya ville. Et après, bato yo, un jour, ba yeko mona ye soza koleka. Lorsque ba moni ye soza koleka, bato ba mene action. Ba zui audace wana, malgré maladie na bango. Malgré handicap na bango, oye, bimisa ki bango li banda, bato ba zui quand même audace wana, yako beli la Yesu. Ba gangi ba tomboli mongongo ba beleli Yesu ba zaki 10 e Yesu amoni bango Yesu bitala bolongwana bokota na mboka na bino bokinde komi la kisa e paya ba mpaka ya lingomba pendant que bango ba jokindi na katikati ndila ba monike ba biki yokanga malamu ba monike ba sali nini ba biki na kati na bango wana moko azungi ayiko pesa Yesu merci. Tant que vous pensez à Yesu merci, na audace, na action oyamena ki pour la deuxième fois, la Bible a dit ceci que Nzambe a approuvé kubika nae. Nzambe a beti sikoyo caché, a signé a beti caché. Nzambe a dit boso ko tuna l'hôpital. Bozala ki 10, ba misusu ba ki wapi, est-ce que tu quelqu'un ka 9 misusu ba ki wapi. Moko kaka yo oyé, en plus vous allez étranger. Oyé ko pesa ngai merci. Tala na lobi na yo kindi. Kondi manayo isali nini ibikisio. Bien aimé dans le Seigneur, est-ce que bateau oyo ba kende ki bango ba bikaki to ba bikaki te? Est-ce que zalaki ko bika moko boye ya photocopie? Est-ce que zalaki ko bika moko boye ya likolo likolo pour que moto ba ko bisa ke no kondi manayo ibikisio? C'est-à-dire que cet homme alinga ki a s'assurer réellement alinga ki quand même a provoqué et loko moko na katavinaï a zwa ki d'abord possibilité ya ko créer action maintenant l'audace ya ko zonga na sien na makolo na Yesu yangwana isali ke moto yu asala nini a décrocher penza lo biko na ye parce que esengela ki en réalité ba lo ba ke non votre foi vous a sauvé
mais balobi ta foi t'a sauvé. Papa nanga ki na biso ata bozé belé na ka ta famille. Boza koluka nzambe. Bato nyonso te bakoluka nzambe na même considération que yo. Mais tika yo moto yo ozali ko continuer ko kanga mana nzambe malgré ko so biki, malgré ko so boti, malgré ko so bali, malgré ko so sombi mutuka, malgré ko so sali voyage, malgré ko ke yo zongi ba misusu ba kenda mona mati avion tu la mwisi azaza akeyi akomi kuna akomi ko papa Emmanuel oyebite ba réalité ya mboko yo mo continuer ko sambeleza te makambo ezali ebele mais ye bien aimé Seigneur a continuer ko la persévérant na sina makolo na nzambe a continuer koza la persévérant moto koza la persévérant azali moto yo nzamba koloba na ye ta foi ta sauvé ezali likambo yo balobaki na bato nyonso te bango balobi na bango bokende pa ya banganga na nzambe bokende komila kisa bango na nzela nde ba constater ke basi ba biki mais moto yo nzamba lobi na ye kondima na yo ibiki sio papa tika na medina lelo kondima na yo ibiki sa yo yo moto koti maombi lelo c'est vrai que hier tu avais prié avant-hier tu avais prié ce jour là tu avais prié il y a quelques semaines tu avais prié mais au moni peut-être le boko na nzambe olobi non nanuko kiti na continue ko zonga na sina makolo na tata oyo kundima na yo ebikisa yo eloko etinjo na sa presence nzambe kundima na yo ebikisa yo nzamba mona yo atuna tuzala ke bili tubanda ko ta live oyo tokoma ki ba 44 ba 45 ba 50 ba 60 tokomi ko sepela wapi ba misusu mais yo tikali toujours persévérant na maboko na nzambe tikana ebisa yo malgré la guérison je prierai. Malgré le mariage, je prierai. Malgré que j'ai eu les enfants, je persévérerai dans la présence de Dieu. Malgré les travaux, malgré les miracles, malgré tout ce que je vois, je persévérerai dans la présence de Dieu. Papa persévérer, maman persévérer. Dieu a encore quelque chose. Yakolo banaka ta vie na yo. Bato e batia ki point na kata vie na bango moko. Or babo sana ki ke moko na kata na bango, atia ki virgule. Pourquoi? Parce que il avait directement compris que Jésus-Christ sur Nazareth, il a encore quelque chose. Yakolo banaka ta bomo inangai. Papa, Dieu a encore quelque chose. Yakoloba, il n'a pas encore fini. Il n'a pas encore fini de parler. Nakatabomo inayo. Mais ta foi provoquera en sorte que les paroles de Dieu aient continué qu'on la proclamer. Nakatabomo inayo. Mais dès lors que, bien aimé Seigneur, tu obtiendras ce que ton cœur désire et que tu allais pour ne plus revenir na sena makona nzambe. Bien aimé Seigneur, tu auras aussi ce que tu es en train de chercher. Ezali pe miracle. Mais tikanabisayo, tes actions vont encore provoquer. Makambo e koza encore plus mieux pour na lobby, pour na lobby na okuna. Et lorsque c'est Pelissa Kinga, ils ont persévérance à Tata Oye, malgré qu'il avait obtenu, mais Atikali toujours nassé dans ma colonne Nzambe. Papa Kolongo nassé dans ma colonne Nzambe. La persévérance, ils allaient kotingama, ils allaient kotingama, kotikaete, qu'on continue qu'on vende, qu'on continue qu'on humile, qu'on continue qu'on sambila, qu'on continue qu'on vende nassé dans ma colonne Nzambe, qu'on continue qu'on humile nassé à présence Nzambe. Bien aimé le Seigneur, laisse-moi te dire quelque chose, ta bouche. Ta bouche, le Seigneur Jésus-Christ. Et si tu crois, nakata monokonayo, si tu confesses de ta bouche, apôtre Paul Alobina Bisso, Azakoba Romain, si tu confesses de ta bouche, si tu confesses de ta bouche là est capable, yako changer vinayo, ta bouche est capable, yako changer situation nayo, ta bouche est capable, yako memayo bisikanza mbalingi, ta bouche est capable, yako fongolo ba porte, ta bouche est capable, bien le Seigneur, yako tindayo, nakata. Il y a pas grand des choses. Ta bouche, lorsque tu ouvres dans la présence de Dieu, lui dire, Seigneur, je persévère dans ta présence. Papa n'a qu'au petit côté. Papa n'a qu'au petit côté. Jusqu'à tel point que, n'a qu'au moins n'a qu'au zambé, n'a qu'à ta bombe ou inangaï, Dieu changera ta situation. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité d'entre les morts, tu seras sauvé. Tu seras sauvé. Ce qui bien aimé le Seigneur, nakata monokonayo, o tatoliesu. Ce qui nakata monokonayo, o bandiko talisaete, zambazana makuki anyonsho, oko bika, oko bika, oko bika. O komona bola mo nzambe na ko ebisu ya liboso demeure na kata présence nzambe demeure na kata présence nzambe e yaya o bakuta yo moto oyo o mi pesa e pa na nzambe o kangama na nzambe yaya ko kangama na nzambe te parce que kaka na zangi parce que kaka na salibri wana ezali quantité ya foi ezali proportionnel na ba problème na yo me bakuta na kati na yo qualité ya eloko za ko pesa nzambe yaya papa na biso atom salobi ata eloko ofeli singa critère mama eloko nyozo pesa nzambe. Opesa nzambe loko esi kufa.
Ope sa nzambe loko si ebeba. Ope sa e fwa moko oba si ba nyata nyata. Fwa oye se tutana na ba bordure bele. Fwa oye mata mata ba paseret. Ope sa nzambe ba fwa oye si sota sota. Ozo pe sa nzambe fwa ba kangisa kangisa loko loba singa kurang ki mbanteke. Ope sa nzambe fwa ya ndengeni ni yaya. Zala perseverant, zala perseverant tilibosyo na nzambe. Kolo ako pambo la yo. Kope sa nzambe fwa moko teza loko la mutu ka moko boye. Oye kendaka soki sele mbao. E se sala sala ba accident. Ba beta beta ba tol. Ba tcha couleur, ba tcha couleur, ba tcha couleur. Koma na kusha munene. Ozo kosa nzambe mutu ka esika. Nzo kandeza li fwa moko boye. Se kuta na ba probleme e bele. Me fwa na yo. E se ngeza la kalite. E loko nyo zo pe sa nzambe lelo. Na midi la lelo. Kope sa nzambe Seigneur, prends mon cœur. Prends mon cœur. Yawe na lingina demere. Na kata makolo na yo. Na lingina demere. Na kata présence na yo. Bien aimé dans le Seigneur. E loko msusu za linini. Kosa na conviction. Kosa na conviction. Yakovanda na sina makona nzambe. Ebele ba convaincuté. Mingi ba convaincuté à cause ba problème ba kutana nango. Ebele baza convaincuté à cause makambo bango ba mona. Mele lona koyebisa papa. Kuti kanzambe te. Zala persévérant. Zala persévérante. Zala convaincu. Nakata ba prière oyo. Nzamba ko visite yo. Papa bisi ko zolanda biso. Dieu te visitera. Mama epa yo zolanda biso. Nzamba ko visite yo. Yango na zobenga papa. Na zobenga mama. Na obenga ndeko nanga inyonsho. Yakato kota nakata lo sambo. Toluka elongi na nzambe. Tala ndeko yo. Akendeki. Ma comprendre te. Esengeli na zo. Lorsqu'à Zongi, Zoka Nizaki, approbation, ya lobiku na ye, yeso lobi na ye, ta foi t'a sauvé. Alléluia. Tika papa moko lelo, abanda kozwa approbation, ya oyaza kope se pa inanzambi. Abanda kozwa approbation, ya makamaza kolobi pa inanzambi. Na yango bien aimé de le Seigneur, et pa yezwa miyo, obanda soko prie pa inanzambi, obanda soko tombo lanzambi na yo, obanda kwebise Seigneur na tombo lio, na midi na lelo, na nzela lo sambo oyo, na bandiko tombo la kombo na nzambi, na kata libuta na ngayi. Bandako tombo la nzambi, na kombo na Yesu Christo Nazareth. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, papa. Na bandiko tombo la kombo na yo, na kata na biso. Na bandiko tombo la bonzambi na yo, mosusu loko la yo azate. Papa obongwani te ozali nzamba makoki nyonso. Yawe yo permettre ngayi Seigneur na ya na kata présence na yo. Na après-midi na lelo, Seigneur Dieu de gloire, na tombo lio, na kumisi kombo na yo. Na bandiko pambo la bonzambi no, na kata libuta na ngayi. Moko te azalo kola yo. Moko te asala kabika mwa loko la yo. Nzamba bomo, Seigneur, toi qui ne change pas. Ozali nzambe na nguya. Nzambe na nguya, Seigneur Dieu, papa, to kumisi kombo na yo. To bandiko pambo la yo. To bandiko tombo la yo. Na nyaza lo kola yo, Seigneur. Na nyaza lo kola yo, nzambe. Papa na kumisi kombo na yo. Papa na tombo lio lisusu, Seigneur Dieu de gloire. Moussan toi, Israël. Moussusu lo kola yo azate. Papa na bandiko tombo la kombo na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. J'élève le nom de Jésus. Je lève le nom de Jésus. Oh papa na bandiko tombo la miso na ngai na ngomba. Na ngomba bisika bilobiko na ngeza kouta. Bisika lobiko na ngeza kouta. Izaka na kata kombo na yo. Izaka na kata kombo na yo. Yangwana na midi na lelo. Papa biso to yepai na yo. Papa bando beta maboko yepai na nzambe. Banda ko yisa nzambe Seigneur Dieu de gloire. Na ba problème o nyonso za kike ya okanga na vie na nga. Papa na bandiko yepai na yo. Lokola ba di l'épreuve ba yaki. Lokola ba di l'épreuve ba yaki. Ngai pe na bandiko ya. Ngai pe na bandiko ya. Lokola bato yo nzambe. Bazaki na kata pasi ba yaki yepai na yo nzambe parce qu'ils avaient compris. Oza mobiki si ngapi na ye pa na yo Seigneur oza moto sala kama kambo na lolenge na yo oza kama kama na lolenge na yo nzambe ngapi papa na ye papa ngapi na ye na ye komibwa ke pa na yo na ina kalite ya fwa na ngai ona ye kobunze pa na yo ona ye kotalise pa na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth o nzamba makoki nyonsho papa na ye na sama kolo na yo papa na ye na sama kolo na yo nzambe na ye na sama kolo na yo yawe tumba mana yo Seigneur yawe tumba mana yo kolo na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo uza nzambe na bomoy papa na pusani pai na yo au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus na tombo li kombo na yo na tombo li kombo na yo na après-midi alelo na kombo na Yesu Masia u nzamba bi kama na iko mibwaka na sama kolo na yo lokola moto ayaki ngapi na ina ba problem na nga na ina libota na nga na ina bana na nga na ina mulunga ni na nga na iko mibwaka na iko mibwaka na iko mibwaka na présence nzambe c'est dans ta présence éternelle et pas et ozo bika. Yeba na kopri pa na nzambe talisa nzambe makamu na yo luba na mibwaki na mibwaki na mibwaki na sama kolo na yo na mibwaki nzambe na mipesi mubimba na nga na mipesi mubimba na nga e raba shinda rima senta ya manaba ribaba shika raba senta baba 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 ba. Yaya bando sambele pa na nzambe bando sambele pa na nzambe bando sambele pa na nzambe banda koyebisa nzambe papa na mibwaki papa na mipesi papa na mitiki e rama shinda rima senta go yaya mibwaka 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 na
présence en tempé, mythique en présence en tempé, mythique en présence en tempé, mythique en présence en tempé. Le banzambe n'est comme poaka, n'est comme tika Seigneur Dieu, zoana yunga nzambi papa, na koti côté, malgré o pesa kingai lobby, lelo na yeli susu, nzambe na koti côté, naza persévérant, naza persévérante. Yé banda ressemble pas na nzambe, le banzambe persévérance nangai, na kata présence na yo, et pesa ngai lobiko, et banda ko sauvinga, moto ba ibisa ki ta foi ta sauvé, parce que za ki persévérant, ba ninga nyonso ba kei, ya ya ki, yango nangai Emmanuel na kolongwa te, na kata présence na yo, papa yé bisa nzambe na kolongwa te, yé bisa nzambe na kolongwa te, na kata présence na yo, papa na kolongwa te, papa na tingami yo, papa na kangami na yo, na kolongwa te, ataba ninga nyonso ba kei, ataba tata ba kei, ataba mama ba kei, na tingama yo, na tingama yo, na tingama yo, e papa na zovanda, na kata présence na yo, papa na zovanda, na sama kolo na yo, papa na zovanda, na sabu nzambe na yo, papa na ekuvanda, papa na ekuvanda. E raba shikariba sintamana shinda bababa. Papa na ekuvanda, papa na ekuvanda, papa na ekuvanda, papa na ekuvanda. Na kata présence nzambi, papa bando sambila, luba na ekuvanda, na kata présence na yo. Lelo moto mokoti, lelo moto mokoti, akulungulanga, na sama kuluna yo. Lelo moto mokoti, akulungulanga, na kata présence na yo. Papa prié, mama prié, nekunanga prié, yebi sanzambi, lelo na ye, na sama kuluna yo, afin que nzambi nga Emmanuel nazala sauvé na kumbu na Yesu Christ wa Nazareth oyazali nzamba makulu kema kokinyonsho o na puissant de Jésus Christ Nazareth. Alléluia, betela na nzambe no maboko makasi, betela nzambe no maboko makasi, nkolo apambola yo, kolo apambola yo, kolo apambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur, et pa ezami biso sikoyo to banda ko sambele pa ina nzambe, yebisa nzambe papa lilo ndenge na zoya e pa ina yo ndenge na zo tinga mayo boye problème na zalaki nango e si la Seigneur sauve moi balubi na biso c'est ta foi qui te sauve ezali kundima na yo ndeza ko pikisa yo. Yebisa nzambe eza mbongo na ngate mto ko bikisa nga eza mutuka na ngai te eza te parce que na zaki toko bote na ngai ko sala ngai loko te basuki na nga milaye ko sala ngai loko te menzamba bikama kondima nanga ebanda kubikisa nga papa nazana kundima ekelelo na zozo alubiko nazana kundima mwana nanga zobika nazana kundima mobali nanga zobika mwasi nanga zobika bula mwanzambe ozo sauve biso banda ko sambele pa na nzambe luba fwa nange bandi ko guérir nga fwa nange bandi ko sauver nga fwa nange bandi ko pesa nga musala banda ko biloko nyonso fwa na ezana makoti ya kusala ko sauver ezali ko pesa yo eloko yo za kozela banda so ko sambela na ndela ya nzela kundima nanga banda ko basiko eloko nyonso uza kuzila eloko nyonso yo lingi nzamba salila bando luba bando luba luba siko nzamba bomo kundima nangai epesa ngali bala kundima nangai epesa nga musala kundima nangai ezo bikisa bana nanga nzambe so inga nakota ki priere oyo eza ki pona lingaki mwana nanga bika eza pona lingaki mobali nanga bika mwasi nanga mona lobo kwa nzambe papa nakata ba dimarche ya misala na biso nakata ba dimarche ya voyage nakata ba dimarche na biso e nzamba bikama papa na osambeli pana yo. On a puissant de Jésus, on a puissant de Jésus. Nzambe tilima, nzambe tilima, nzambe tilima. Lelo ekomi mokolo nanga, lelo ekomi mokolo nanga, lelo ekomi mokolo nanga, lelo ekomi mokolo nanga. Nzambe kundima nanga, ebandi ko produire ba grande chose. Ba tonya so akukama, eza baninga tokota na bango maombi. Mokolo bakomona likambo na basalelinga, ba kukama. Nga Emmanuel na ko témoigné, banda ko ebisa nzambe na ko témoigné, na ko témoigné. Bula mwa nzambe, na ko témoigné. Loboko nzambe, na nzela kundima, o nzamba tena kati nanga, nazana fua. Nazana fwa eke nzamba bikama akubongola makamba minene na kata bomo inanga. Papa kundimu nazana ngu, ezo mimanga na kata presence na yo. Ezo mimanga na kata presence na yo. Na tangi histoire ba dile pre, a nzambe na bikama, Seigneur, e ningi singai. Na telme bato kutu bazala ki malade, bango bazui kapasite wana, ya kotele makuluka kumona na nzambe. Bongo nga moto naza apte, bongo moto naza malam, pourquoi pa na luka nzambe, na ana ba problem, oza na kati nanga, eza lokola lepre, ya wana ezo tindi kanga na luka yo. Papa na koti kote, papa na koti kote, nazo tinga mayu, na moya lelo, e papa nazo sambila, yawe na tali gauche droite te, na tali ba amite, mengai miso nanga, eza fixe pa na yo, eza fixe pa na yo, yangwa na Seigneur Dieu de gloire, nazo deklare, nazo deklare, nazo deklare, zamba zo telema, nazo deklare, na kata vinanga, nazo deklare, nazo deklare, nazo deklare, zamba zo telema, nazo deklare, o na puissant de Jésus, o na puissant de Jésus,
au nom puissant de Jésus. Et papa na pomoy, zambi na telimi, zambi na telimi, zambi na telimi, zambi na telimi, na banjo loba, na banjo loba, na banjo loba, eloko moko te, eko peki sanga, na mona bula man zambi, eloko moko te, eko peki sanga, naza persévérant, naza persévérant, naza persévérant, atale una monite, lobi na komunango, naza persévérant, na kata présence en Zambi, naza persévérant, Zambi naza na conviction. Yaya ba na ko sambi la, pour na conviction na yo. Papa prier, maman prier, ko le mbate papa, le zali a yo, Zamba zo lubila yo, Zamba zo lubila nde yo. La foi sauve, kondi mana yo e ko bikisa yo, kondi mana yo e ko kotisa na kata makambo minene. Zamba lobana ba tebele ta foi ta sauvé. Ta foi ta sauvé papa, ta foi ta sauvé maman. Yebi san Zambi kondi mananga, e ba na ko memanga, na kata présence na yo. Nzoka motaza na kundima azo sepelisa motema na yo Zambi na moyi na lelo na sepelisa yo na sepelisa yo o pesanga oyo naza koluka Zambi na sepelisa yo papa Zambi na sepelisa yo Yahweh Zambi na sepelisa yo mosantu Zambi na sepelisa yo Seigneur Yahweh na sepelisa yo papa oh Jésus na lingi na sepelisa yo na lingi na sepelisa yo Nzambi o banda ko sepela Yahweh banda ko sepela Yahweh banda ko sepela nanga banda ko sepela nanga banda ko sepela nanga Yahweh munanga na kata présence na yo Yahweh sepela nanga Yahweh sepela nanga Yahweh sepela nanga lelo na mona bikamo na yo na kata bomo inangai par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth o yazali nzamba makokinyonso o no Jésus-Christ de Nazareth, alléluia. Bete la Nzambe no maboko makasi, bete la Nzambe maboko makasi. Bana ko sambele pa na Nzambe, ebisa Nzambe o na ye na ngwe pa na yo. Lelo eko zonga te, o na ye na ngwe pa na yo lelo eko zonga te. Na bandi ko mene action, bato ba mona ki ba ganga ki, ba bele la ki kombo na yo. Fils de David, Jésus, ay pitié de nous. Ya bana ko sambele pa na Nzambe, lo ba oyo nga na za nango, lelo na ye na ngwe pa na yo, na ko zonga nango te, na ko zonga nango te. O na ye na ngwe pa na yo lelo. Na kozonga nango te sujet na mimi pai na yo e ko continue ko vivre na vie na ngai te likambo na mimi pa na yo na ko douter te na ko douter te ko douter ezali ko fragiliser foi na nga menga na ko douter te montagne nyonso ona ye nango pa na yo le lezo za la déplacer le lezo na zo transporter montagne transporter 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 même montagne ba dolba yo montagne longwa libo so vie na nga yo montagne o telema o kanganga ndila o kanganga lo biko o kanganga ko mona lo boko Nzambe longwa na présence na nga longo na présence nanga na zomi ma montagne nyonso toi montagne de difficulté longwa liboso nanga yo montagne ya kuzanga yo montagne ya kulila yo montagne ya ya misu yo montagne ya mawa o telema na vinanga na yo kaka mawa ngana lila kakaka ngana mona ka pasi vinanga sengwe za lakate vinanga lo biko za lakate transporte toi transporte toi transporte toi lelo beta maboko ya beta maboko mama na katanda ko na yo bando beta maboko bando sambila bando tambola na kata salon na yo bando mala kata chambre na yo papa soko ko chatolo na se chatolo na se soko ko fuka ma fuka ma soko vanda vanda lo ba lelo kulikate lelo kulikate e ko silanga boyete mi jale long Zambi mi jale long Zambi e papa montagne yo e zo longwa na komona ngoli susute tango na zo sil sa priere nanga na komona ngoli susute pamba te Zamba lo binanga na nzela ya kundima na nzela ya kundima o ko lo bana montagne longwa awa yangwe ko longwa lelo zo longwa lelo zo longwa Lelo ezo longwa, lelo ezo longwa. Papa zala motivé, mama zala motivé. Kole mbate, atomoni montagne ezo umila. Nzokande bandiko ningana, ezo ningana. Ebandiko bukana, ebandiko bukana. Montagne eko longwa, nzela we kotika la polele. Nzela voyage nanga e kotika la polele. Nzela mariage nange kotika la polele. Nzela lobiko nange kotika la polele. Nazo prie, nazo prie. Na midja lelo, na midja lelo. Nazo prie, yaya sambela, yaya sambela. Kole mbate. Papa, kolembate mama Sambela, Zamba zala na yo, Zamba zala na yo, Zamba mimonisa, na kata libuta na yo, na kata vina yo papa. Nous avons besoin de voir la main de Dieu. Tu as besoin de mon alobo kwa Nzambe. Tu as besoin de mon alobo kwa Nzambe. Na kata bomo inabiso. Banda ko recevoir. Reçois la paix. Reçois la guérison. Reçois l'honneur. Reçois l'élévation. Au nom
puissant de Jésus na sena moyina lelo zamba kutana nayo zamba kutana nayo na kombo na Yesu oyezali nzamba lola zamba bikamwa o na puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia bana soko tombola nzambe nayo tombola nzambe nayo parce que nzambe makoki nyonso yebise nzambe papa na zongi na sama kolo nayo papa loba na ngai ta foi ta sauvé ta prière d'aujourd'hui nayo ki amuza prière moko ningi singa esa prière moko ya moto mwana na ngai zo oyo za kolinga yebise nzambe papa loba li loba moko Yawe lobali loba moko mulimu nange bika lobali loba moko nda konangi mona bulamu nayo lobali loba moko nzambi lobali loba moko afenge batu ba comprendre yundo za nzambe yangu ya papa lobali loba moko papa lobali loba moko oyibisa ki moto ta fwata sauvé papa yanga olobi nini ya Emmanuel olobi nini ya mama za kusambela na biso olobi nini ya papa oyo olobi nini ya ndeko oyo olobi nini nzambi papa lobali loba moko nzambi lobali loba moko to bika bulamu nayo lobali loba moko papa Tokomi na ngongo Seigneur Dieu de gloire banda kuluba liloba moko kaka nzamba fenke na bika liloba moko kaka na bika na mona bulamu nzambi haleluya papa na bandiko tombola kombo na yo na bandiko tombola pona après-midi alelo yawe kumisama na yo Seigneur pona lo sambo kitoko permeta ki biso tokota na kata présence na yo na bandiko pambola yo Seigneur Dieu de gloire tout ce que nous avons demandé en priant nous avons cru que nous l'avons reçu et nous le verrons s'accomplir et koko kisama nazamo to kundima oyo nzambi na bungisa kundi mananga ti akoza ba petite chose Seigneur constater kundi mananga yebisanga ta foi ta sauvé yebisanga ta foi ta sauvé yebisanga ta foi ta sauvé yangwana lelo Seigneur na pamboli kombo na yo na kumisho parce que zali nzambe ya bomoy nzamba makuki nyonso na pamboli ba papa na pamboli ba maman bilenge basi pe mibali nyonso obasambeli na biso par le nom puissant de Jésus-Christ nzambe kota makambo na bango yawe lungisa bango pesa bango baza koluka na kata présence na yo par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth de tobonde bisonyo sholo kola motomoko amen balamisato amen le ba Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur ganga makasi nazamolongi na ko dominer au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci. Nzamba pambola biso tobeteli nzambe tata maboko makasi kolo apambola bino. C'était là la voix de votre humble serviteur l'évangéliste Emmanuel Kisema na Kinshasa na RDC to sambela kana kati ya maombi mikolo nyonso na 12h na 6h pe na 22h. Nzambe apambola bino tokutani biso nyonso na 22h na katalo sambo ya mabota pour que to continue thème oyo nzamba pesa ki biso to za côté ya bana na nzambe. Merci et bonne suite de journée. Amen.